Maman Rifa, il faut vous aller maïle. Il faut vous aller maïle. Mokili, magambo to le gars ba censure na kisasa et puis si biso ba signe et belé. Il faut boyer ba ko analyser ba signe wana. Au moins ba kendela nga sango ke Kofi muta polémique, Kofi muta rancune. Kofi a un problème na bato. Sikoyo maman yo Karine ngana tikala ko finga ite ngana tikala ko za problème na ite ngana tikala ko boina boina ite loko moko te yende mutu na ba émission andenge koma batinda ya loba boye aloba mabe asala boye pona Kofi Olomide esikolo ko ngana boko kipe mabe wana o ya loba Kofi ngo ya finga asala peka mabe ngamuta ba problème na bato. Et ça quand même extraordinaire. Au moins bato ba oloba lelo. Ba bato ba linga Kofite. Ba bato ba linga Kofi azalaka na ba position. Position wana. C'est-à-dire akobeta yo arena mais ezana bato moko boye ba potaka ye ba loba mabe ndenge ba mutalika su ndenge banani ba ko chrétien ba otinda bango. Comprendre très bien batuba oloba bile lelo ba batu balinga Kofite soto bito ke na pena musika kisinjora aga muta Kofi bimisa ya côté pa Fali à côté pa Jibi bana finga Kofite soto bito to ke na bien kisinjora aga moko la sala logo na yebi ngote na kanga miso bona lelo ba loba te passer temps on a limité ça qui s'injure bat muso pe mo de trop baloba ite ah qui s'injure vraiment il pas jiba zo finga Kofi ke boy bon Kofi sale baloba ki ngana mona reza bien Bible senga biso ko limbisa ko yeba pardon et puis babilo ka mo baloba ya Kofi wana o ba fingi koko boy na boy bisa pe ko finga te on nga bena pona ko finga nga ya solo ya passe o finga nga na domaine nini. C'est ça le problème. Il faut inventer Babilo Moko Boye, Banil Banini. Donc, qu'est-ce qu'il y aura? Maniki wana. Afinga Kofite. Alors, ma belle Kofite. Mais à Solsaï, à qui pas pour occuper Nini. C'est comme un gars qui va finir un gars, soit des Akari, soit des Akisinjora. Non, répondre à Baonin. Mokil me non, yo ko répondre te yo Zagaboy, yo Zaboy, Kande Balobaka. Lobby pekara un jour, on ne sait jamais. Et au sein de la circonstance, pour mon appel calme, papa singambote. Non, boy, aux autres. Au mon appel oisé quoi, papa n'a pas fini de payer mes condoléances, à son série, payer mes condoléances. Nana, boy, pour la nuit, bateau, qu'il va télé, magité, balobagé, pour ni le péché, ba condoléances, papa n'a pas fini, pour ni balobagité. Il faut s'amailler. Ngana sana eloko moko te mutako retrouver onga na loba ya Karine na finga yetu bo eza ata moko te mutu mozo sana ngomoko longa likamuna te pour Karine akika na pasi na bana ko boya kaka ko sala émission na ye na bana mon émission na ye un peu ka ba polémique kaka ba bongo souci na izaka wana na zaka na problème na ite alors lelo yo comme na boye ko sala ennemi na ye na l'accès qui n'a likamuna ite et comme appelle ce problème il faut que ngana za likamuna il faut que ngana za likamuna non na likamuna ite yeso ya continuer lobby ko finga ngetalika yi mais na miracle la fourmi les musus mabe ngwa ko loba siringa e ko diminuer muke possible ko lokola to solo li awoyi banga bien a mona ke na mutu mo ya mo valeur mutu mo ya mo respect. Voilà, donc comme tout ça na ote bato wana ba oluba bébé belé ba justement bato balinga musala Kofi beba ba kase Kofi omoni ngala problème te na libe ko na problème te et puis soki mwana wana ki mutu moko pe ya o ya ranking sonde ninde ayi ali o linga to sala émission te na kunate kolanate Maman Rifa il faut vous aller maïle il faut vous aller maïle Mokili magambo to le gars ba censure na kisasa et puis si biso ba signe et belé il faut ko yeba ko analyser ba signe wana au moins ba kendela nga sango ke Kofi muta polémique
Kofi muta rancune. Kofi a un problème na bato. Sikoyo maman yo Karine ngana tikala Kofi ngaita. Ngana tikala koza problème na ita. Ngana tikala o boina boina yete loko moko te. Yende mutu na ba émission andenge koma batinda ye aloba boye aloba mabe asala boye pona Kofi Olomide. Esiko lokola ngana boko kipe mabe wana oya loba Kofi ngo ya finga asala peka mabe nga muta ba problème na bato eza quand même extraordinaire omoni bato ba loba lelo ba bato balinga Kofi te ba bato balinga Kofi azalaka na ba position wana c'est-à-dire akobeta yo arena mais eza na bato moko boye bapotaka ye baloba mabe ndenge bambuta likasu ndenge banani bakokretie baotinda bango comprendre nga très bien bato baolobaka ebele lelo ba bato balinga Kofi te soto bitokela pena musika kisi njora aka muta Kofi abimisa ya kote pa afali akote pa jibi abana ofinga Kofi te soto bipena tokenda pena bien kisi njora aka moko asala lokola na yebi yango te nakanga miso wana lelo baloba te parce que ntango nalimbisaka kisi njora bato mosusu mpe mwa detura balobaki te kisi njora vraiment ye bajibi azofinga Kofi boye bongo Kofi asali balobaki nga namonaka eza bien bible esenga biso kolimbisa koyeba pardon et puis babiloko yango baloba ya Kofi wana bafingi ekoko boye na boye eza mpe kofinga te ponga mpena mpona kofinga ngai ya solo eza pasi kofinga ngai na domaine nini. C'est ça le problème. Il faut inventer babiloko moko boye banini. Donc kisi njora manike wana afinga Kofi te aloba mabe ya Kofi te mais asolisaka ye nakipa te mpona okipe nini sikoyo ngai ntango bango baofinga ngai ye soit des Karine soit des kisi njora na répondre bango nini mokili momime koloba non yo ko répondre te yo zaka boye yo za boye kande balobaka lobi pe kaka un jour on ne sait jamais et au salaga circonstance moko boye po mona pe kalma pa pesinga mbote na boya kozwa te omona pe waze kwa papa na Kofi na otindeli pe mes condoléances asonselinga pe mes condoléances nga na boya te mpona nini bato ya mokili batelemaki te balobaki mpo nini opesi ba condoléances papa na Kofi mpo nini balobaki te il faut za mayele nga naza na eloko moko te moto akoretrouve oyo nga naloba ya Karine na finga ye to bo eza ata moko te moto moko aza nango moko alonga likambo na ye te pore Karine akika na pasi na bana ye koboyaka kaka kosala émission na ye na bana omona émission na ye mpe kaka bapolémique kaka baya babongobongo susi na ezaka wana nazaka nga na problème na ye te alo lelo oyo comme naboyi kozala ennemi na ye nalakisiki naka likambo na ye te ekoma mpe so problème il faut kaka nga nazala likambo na ye il faut kaka nazala likambo na ye non nga nanga na likambo na ye te ye soki akocontinue lobi kofinga nga etali kaka ye mais na miracle fourmi le mosusu mabe yango akoloba siri nga ekodimine moke mpo sikoyo lokola tosololi akoyeba nga bien akomonake na motu moko ya mwa valeur motu moko ya mwa respect. Voilà, donc comme tout ça na ote bato wana bakoloba babelebele baajustement bato balingaka mosala Kofi beba bakase Kofi omoni nga nanga na problème te nalingi mpe kozala na problème te et puis soki mwana wana aki motu moko mpe ya oyo arankine so ndeni nde alia kolinga tosala émission te nga kuna te kolanda te. Tobosana te soirée à Florence Bandou Emenea eza le 2 novembre na États-Unis sortie officielle ya livre na ye abimisi le 2 novembre na États-Unis ezalaki ngai wa bino marila au mwaka na Canada lelo toza dimanche le 20 octobre 2019 bisous tokutani prochainement. Mama Rifa il faut vous aller maïle. Il faut vous aller maïle. Mokili, magambo to le gars censure na kisasa et puis si biso ba signe et belé. Il faut boyer ba analyser ba signe wana. Au moins ba kendela nga sango ke Kofi muta polémique, Kofi muta rancune.
Kofi aza na problème na bato. Sikoyo mama oyo Karine nga natikala kofinga ye te, nga natikala kozwa problème na ye te, nga natikala koboye na boye na ye te eloko moko te. Ye nde mutu na baémission kaka ndenge koma batinda ye aloba boye aloba mabe asala boye mpona Kofi Olomide. Esiko lokola nga na boko kipe mabe wana oyo aloba Kofi nga oyo afinga asala mpe ka mabe nga mutu ba problème na bato eza quand même extraordinaire. Omoni bato baoloba lelo ba bato balingaka Kofi te, ba bato balingaka Kofi azalaka na baposition wana, c'est-à-dire akobeta yo arena mais eza na bato moko boye bapotaka ye baloba mabe ndenge bambuta likasu ndenge banani bakokretie baotinda bango. Comprendre nga très bien bato baolobaka ebele lelo ba bato balingaka Kofi te. Soto bitokela pena musika kisi njora aka muta Kofi abimisa ya kote pa afali akote pa jibi abana ofinga Kofi te. Soto bipena tokenda bina bien kisi njora aka moko asala lokola na yebi yango te nakanga miso wana lelo baloba te pase ntango nalimbisaka kisi njora bato mosusu mpe mwa nde tora balobaki te kisi njora vraiment ye bajibi azofinga Kofi ke boye bongo Kofi asali balobaki nga namonaka eza bien bible esenga biso kolimbisa koyeba pardon epuis babiloko yango baloba ya Kofi wana bafingi koko boye na boye eza mpe kofinga te ponga mpena mpona kofinga ngai ya solo eza pasi kofinga ngai na domaine nini. C'est ça le problème. Il faut inventer babiloko moko boye banini donc kisi njora manike wana afinga Kofi te aloba mabe ya Kofi te mais asolisaka ye nakipa te mpona okipe nini. Siko ngai ntango bango baofinga ngai ye soit des Karine soit des kisi njora na répondre bango nini mokili momime koloba non yo korépondre te yo ozaka boye yo oza boye kande balobaka lobi mpe kaka un jour on ne sait jamais ekosalaka circonstance moko boye pomona mpe kalma pa pesinga mbote na boya kozwa te okomona mpe wazeko ya papa na ekufi na otindeli mpe me condoléance asongiselinga mpe me condoléance nga na oboya te mpona nini bato ya mokili batelemaki te balobaki mpo nini opesi ye bacondoléance papa na ekufi mpo nini balobaki te. Il faut za mayele nga naza na eloko moko te moto akoretrouve oyo nga na loba ya Karine na finga ye to bo eza ata moko te moto moko aza nango moko aloba nga likambo na ye te Karine akika na pasi na bandaki koboyaka kaka kosala émission na ye na banda omona émission na ye mpe kaka bapolémique kaka baya babongobongo susi na ezaka wana nazaka nga na problème na ye te. alo lelo oyo comme na boye kozala ennemi na ye nalakisiki na likambo na ye te ekoma mpe so problème il faut kaka nga naza likambo na ye il faut kaka nazala likambo na ye non nga nanga na likambo na ye te ye soki akocontinue lobi kofinga nga etali kaka ye mais na miracle ya fourmi le mosusu mabe yango akoloba siri nga ekodimine moke mpo sikoyo lokola tosololi akoyeba nga bie akomonake na motu moko ya mwa valeur motu moko ya mwa respect. Voilà, donc comme tout ça na ote bato wana baoloba babebe ebele baajustement bato balingaka mosala Kofi beba bakase Kofi omoni nga na problème te nalingi mpe kozala na problème te. epuis soki mwana wana aki motu moko mpe ya oyo ya rankine so ndeni nde alia kolinga tosala émission te nakuna te kolanda te. Mama Rifa il faut bozala mayele, il faut bozala mayele. Mokili makambo toleka na basensure na kisasa epesi biso basigne ebele il faut koyeba koanalyse basigne wana omona bakendelanga sango ke Kofi muta polémique Kofi muta rancune Kofi aga na problème na bato sikoyo mama oyo Karine nga natikala kofinga ye te nga natikala kozwa problème na ye te nga natikala koboye na boye na ye te eloko moko te. Ye nde mutu
na ba émission andenge comment batinda ye aloba boye aloba mabe asala boye mpona Kofi Olomide esiko lokola nga na boko kipe mabe wana oyo aloba Kofi ngo ya finga asala mpe ka mabe nga moto ba problème na bato eza quand même extraordinaire omoni bato baoloba lelo bato balingaka Kofi te bato balingaka Kofi azalaka na baposition wana c'est-à-dire akobeta yo arena mais eza na bato moko boye bapwataka ye baloba mabe ndenge bambuta likasu ndenge banani bakokretie baotinda bango comprendre nga très bien bato baolobaka ebele lelo bato balingaka Kofi te soto bitokela pena musika kisi njora aka moto Kofi abimisa ye akote pa afali akote pa jibi abana ofinga Kofi te soto pena tokenda pena bien kisi njora aka moko asala lokola nayebi yango te nakanga miso wana lelo baloba te parce ntango nalimbisaka kisi njora bato mosusu mpe mwa detura balobaki te kisi njora vraiment ye bajibi azofinga Kofi boye bongo Kofi asali balobaki nga namonaka eza bien Bible esenga biso kolimbisa koyeba pardon et puis babiloko yango baloba ya Kofi wana bafingi ekoko boye na boye eza mpe kofinga te ponga mpena mpona kofinga ngai ya solo eza pasi kofinga ngai na domaine nini c'est ça le problème faut koinvente babiloko moko boye banini donc kisi njora manike wana afinga Kofi te aloba mabe ya Kofi te mais asolisaka ye nakipa te mpona okipe nini sikoyo ngai ntango bango baofinga ngai ye soit disant Karine soit disant kisi njora na répondre bango nini mokili momime koloba non yo korépondre te yo ozaka boye yo oza boye ka nde balobaka lobi mpe kaka un jour on ne sait jamais ekosalaka circonstance moko boye mpo omona mpe karma pa pesinga mbote na oboya kozwa te okomona mpe wazeko ya papa na ekufi na otindeli mpe me condoléance azongiselinga mpe me condoléance nga na oboya te mpona nini bato ya mokili batelemaki te balobaki mpo nini opesi ye bacondoléance papa na ekufi mpo nini balobaki te ifoza mayele nga naza na eloko moko te moto akoretrouve oyo nga naloba ya Karine nafinga ye to boye eza ata moko te moto moko aza nango moko alonga likambo na ye te pore Karine akika na pasi na bana ye koboyaka kaka kosala émission na ye na bana omona émission na ye mpe kaka bapolémike kaka baya babongobongo susi na ezaka wana nazaka nga na problème na ye te alo lelo oyo comme naboyi kozala ennemi na ye nalakisiki nanga likambo na ye te ekoma mpe so problème il faut kaka nga nazala likambo na ye il faut kaka nazala likambo na ye non nga nanga na likambo na ye te ye soki akocontinue lobi kofinga nga etali kaka ye mais na miracle fourmi le mosusu mabe yango akoloba sir nga ekodimine moke mpo sikoyo lokola tosololi akoyeba nga bien akomonake na motu moko ya mwa valeur motu moko ya mwa respect voilà donc komitungisa na ote bato wana oyo bakoloba babebele baajustement bato balingaka mosala Kofi ebeba bakase Kofi omoni nga nanga na problème te nalingi mpe kozala na problème te epuis soki mwana wana aki motu moko mpe ya oyo arankine so ndeni nde alia kolinga tosala émission te na kuna te kolanda te tobosana te soirée ya Florence Bandu Emenea eza le 2 novembre na États-Unis sortie officielle ya livre na ye abimisi le 2 novembre na États-Unis ezalaki ngai wa bino marila omwaka na Canada lelo toza dimanche le 20 octobre 2019 bisous tokutani prochainement.